Baninga tengwe kokie. Papi bien est au long de la vie. Mokote, kwensi kweo, tolo de la vie. Papi, qui est tolo de la vie? Veut dire tolo de la vie. Tolo de la vie. Mana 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 m
la cabelle au gars grâce à Zap, on a la moutou, on a la moutou, on a la moutou la tête. Et l'autre on y est, on doit rester madame et la main au bessayo. Il n'y a pas grâce. On va dire qu'on s'attendait aussi là yo. Le soleil c'est là. Mbote bana mokili mobimba balandi ya site o tolobe la vie na ibike bozalaka ebele pona kolanda ngo eko di parcours lelo toza toujours na prophète David Gen o tobeta kama solo concernant ba miracle et puis ba guérison ndenge toujours bosenga ka epe tozalaka na e toujours na bokastia bon président Papi Gen kuna na Lyon longona mama Kongo Erga Musala ezotambola kitoko na elengi. Bonjour prophète. Bonjour bien-aimé dans le bonne santé. Yesu obatela. Yesu azobatela na ngulu lelo toko loba sije ya école des miracles. École des miracles toka ki otia ki sur yango. École de guérison pardon, école de guérison ezanini. École de guérison ezali muto ay malade to sambeli pona ye, bato amoni etaz ayeli, bato bayeli eta o muto azalaki to bondeli nzamba sale ngulu abikisae. Yango toujours parler mingi école de guérison ou de miracles. Donc mutaye n'état à problème naye aye nango pa na nzambe le roi nzamba za solution pour nanto ba école parce que yenda za préfet yenda za professeur yenda za nyonso yango to ba ki école de miracles pour que nzamba ta la biso ta abik sa peuple naye o bazana ba problème. Est-ce que école ango vraiment né otobaki école de guérison, école de miracles ezo simba vraiment na ndenge elongo bani ou soit ezana onkaka bo sambeli mutu muta biki na moma wana akiyazungi malade te yesu so abiki sa pona libela hein? Yesu so abiki je crois aux a journalistes aux a kana ba image aux a kana ba makambu tu so Christ abiki na ye mutu so abiki pona libela ezate kazo wa suneta kalazaiki. Est-ce que je vais me combattre à propos de l'école de guérison? Je vais me combattre. École de guérison, c'est vrai, ils ont raté, mais tout à l'heure, ils ont raté, tout à l'heure, ils ont raté, ils ont raté, ils ont raté, ils ont raté, ils ont raté. Donc, dans le bas, très souvent, le prophète a raté, il a combattre. Il a raté, il a raté, il a raté. Donc, il faut pas bundisa yo. Après, na kata bitumba ndeta ngozo longa et puis on comprend que nzamba zana elongo. Gloire à Dieu. OK. Comment est-ce que mutu abikaka? Mutu msusu abi déjà que no sport izal souti. Maintenant on a une école de guérison abiki. Est-ce que vraiment ne baloba kino mutu abika na foi naye? À travers foi naye té mais na prière na opé mutu ke obika ou comment? Hébreux 11 Bible lobi kozanga kondima mutu mota ko se pesa nzambe. Définition kondima izani. C'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Muta kozala na kondima muto azoya libosa nzambe tango azu abengi uswa taye sekaza deja na kondima tango mutaza na kondima aye na problème na ye biso pe e balani pe na foi oyo ngai na kozala nango de miracle pe kosalama donc miracle salama na kondima ya muto Yesu azobikisa bato binini. Ta foi t'a sauvé. Donc on dit ma mutu yango moko ezobikisa. Tango ye na kondima. So ye na kondima tata to lobby elo esa mate. Tia kondima pe kondima na yo ekobikisa. Tango mutazo na école de guérison c'est gana foi. O ye na école de délivrance, école de guérison, ozana kondima na yo ekobikisa. So kite alo kwa mutako ikana o mutaye na piscine asokoli me abikite omoni Bible zoloba Geazi azalaka servite ya nani? Ya Eli ya Élisée. Oh Géasi ayaki kozwa lèpre
Pourquoi? Parce que awele ko welisa biloko ya Naman, Naman akweki na mai. Ava bika esenga ki akweki na mai 7 fois. Akweki 7 fois na mai abiki Geazi ndenge moko. Olie ya akweki pe 7 fois pour besoin délivrance, pour besoin guérison, ya ale ko landa biloko. Son na ezalaki. Donc akweki bikate. Donc pour tolo ba awa ezali ka mbwa kondi maya mutu oazo ya nango yaka na fwa na yoko ya lokola na geazite oya kozwa lepre linga ozwa deliverance na yo esalema zamba kumisam tolo bela prophétie et puis miracle prophétie miracle et nani azami placé ko sala prophétie et puis nani azami placé ko sala miracle parce que tomoni na kongo na beglise ko komi n'importe qui mo sala ba prophétie ko prophétiser sur bato et puis ba miracle to mo mona ngona ebité yoza prophète nzamba lobaka si nani azami placé ko sala miracle et prophétie te miracle za Yesu prophète pas sala prophétie te miracle za nzambe moko apesa mutu na tan lingi et puis koloba o azami placé za pasi. Donc ngana olinga toro baka ke Yesu ye mwaza faiseur de miracles bisote nzamba kozo ata mundali boma asaleli donc koloba waza mie placé eza penza mwa passé moto nyo surtout o yaza disposé pour bible lobi Marc 16 17 à 18 baloba ekuna te ke baponika abatu moko alobi voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Et ali ka mamutu azon di makaka ici fio ndimi nzamba oselo pe bola mais on limité donc ngana moné pour na pe longité za ali ka mba kondi mamutu oza na foi o mona bola mna nzambe sans problème parce que lelo na Congo o le kana veni mo moni mutatondi si bato sa miracle chimuni libulu alati nzambala ya pembe azo dinda na mai na moto ba sopela ya lobi o sala miracle est-ce que wone za vrai miracle. Bon, moni a bino basuna. Il y a une raison pour laquelle na tunina nyaza mieux placé à cause la miracle, c'est ça. Ah papa, zo yozo même ça n'a pas problème. Bino basjournaliste vous arabe songi songi. Nana lingo tunende bato na bango moko. Parce que ngai malam na lobia o yangai. Hein, na ndenge ya mabete ba o bango ba za inspiré par rapport na bango moko. Biso pe to za inspiré na o nzamba o tia biso. Donc koloba o yaza mieux placé to pa odina na mai azo dina na moto ah yemo ka ibi na nzambe bible zolo banga vaut mieux la fin d'une chose que son commencement non to mo na oba msuba comme si wanzote abatu bazo ah zonde ni noa zo e bizote tantu za tu za kiba mikitondo kindi na jardin zoologique ko tala ya to ratiko ya mo zo ngo na zota batu bie ya te bonga na ebite ez appel ya mutu Matthieu 7 1 azoro ba ne jugez point en fait que vous soyez jugé ngana jugé nangate nzambe moko osambisa biso moko la suka abito tika blé na ivre eko l'ensemble mais problème c'est que peuple peut faire fongola misu aiba o ya nzambe to ya nzambe te tozo yebana na misala hein na mona nul pape délivrance ya na moto hein mabwaki na moto to pe okoyi na mai te eza sud na ta na te to na ta ngomba kate Yesu la présent omniscient omnipotent. Donc azal awa attendre to sa mission bat ba obika bat ba bengi ba obika donc nzamba zo sala ezali kamuka disponibilité a motema ya mutu o azako yana ngo zambe akumisama est-ce que il arrivera pe ke outi ko sala service boko comme prophétie soit miracle uzongi nanda kupe soit nanzela osumuki ah toza batu ko lobako sumuka ou to sumuka d'une manière ou d'une autre hein toza batu koloba ke outi ko sa bikamwa na bibe za Yesu dans son ngana lo bikamwa ngai c'est que et comme magasin à pharaon non parce que pardon parce que biso ba congolais to bosa na relo moko tango prophète azo sala ba guérison to bosa na kenzambe na zo sala mais directement na mkuse to mona rara prophète si on te le ba prophète au sa miracle mais to bi déjà kenzambe mais tant que mutu y arrivera pe au sumuki. Bon, kosumu kango pi foye beza ande, ni kosumu kango lisumu nyo seya lisumu me, tozo boya ande ango. Hein? Koloba kosumu ka penza boyete, toza batu. Sauf ke, eko ego ye la omwa kanda. Hein? Bon, mouni basa kolumingi mouli mwa kande yaka. Me, elo wana, eza lisumu pe ya mukete, to ya mne nete, me, toza batu. Tant toza batu. Alors, kosumu ka toza refort, tosumu ka rate, to tambula na mwa, nature moko parfaite. Gloire à Dieu. Ok, merci. Toza toujours notre prophète David Gen, le Shekina de l'Éternel, na Église ainsi dit l'Éternel, ne toujours bêta masolo au bozo kana.
vous allez toujours ébélé branché na tolo bela vie soit vous bengaka vous yoka prophète na numéro na ezawana ba si je sonne ce besoin au besoin azawana mieux placé pour nako lo bela bino un prophète tomoni rébellion ezokota beaucoup plus na ba église yoza prophète oza o nzambe pe atindaki pour na yo vinu koza ni pour rébellion ko tomona prophète na wa landier bazaki bien un moment donné ba bebani moko ke asali ngumba na rébellion et bandit le lot, hein? Rébellion za akala et rébellion ezalaka eloko oyo d'abord son mutazai ki déjà na semence ya rébellion ekoye banata déjà même de bozova anai oromo na bango balinga mbongo mingi oromo na bango lokumu l'église no pe bazali l'église ayi suicide l'éternel pe bazali. Bon, koloba motema batutoye binte, mais bisonde to tambola kana basantu na basali ya Nzambe. Eloko wana eza raté. Na koloba te soki ezali, mais ezate. Ezate pourquoi? Parce que bana bayebi papa yebi bana. Donc rébellion e bandi le loté. Rébellion salama depuis kala au monde même na temps ya oyebi ke Adam quelque part à se rebeller, il ne peut pas en Zambé. Parce qu'un coup, la paix, rebelle est banda depuis l'ancienne alliance. Tilelo. Mais, Bible, il y a un Mikolo Asuka. Tellement, il y a un temps difficile. Il y a un posambon. Et là, M. Zobo, il y a une église à Congo, il y a un posambon. Posambon. Au moins, il y a un tel à Tambo, il y a un peu de temps. Et là, M. Zobo, il y a 10 mots, il y a un peu de temps. Il y a un peu de Moutana posa zombongo. A mon ke papi ou moi dimbo. Ah, c'est que moi. Enveloppe à ma bébé. Pardon, prophète moko, tout pasteur moko a ibsi serre. Serre, yara non na mbongo, yara non na banveloppe wana comme ça, dim to kout ma bounza to hotel en osim. Bon, ah, bino ba journaliste, c'est peu. Nana mona gite, bino, boza makamna, bino pe, bon. Wana isaye na ebite, organisation na bangonde ba saraki. Koko tapisan na ba vie privée, moussous ya batu. Na ezo kobiki sangate. Merci prophète d'être comme na suka moya suka pour une émission lelo parce que tonga to loba mukie to cha mingi ba service au salamo ya suka pour na lelo pour une émission au ezani. Otali mwana wana azaki ya likolo muke omoni ndege zamba bendi likolo nae sokotali bande ko ba otala bomona ndenge nzambe azosala. Na loba très souvent bikamwa yango totale yango omo na onzamba zusana na ibite so okobanda ko commenter yango to peto lobelango bien d'ici sur par rapport ya belema onzamba zusana wana to lobelo na emission ekoya parce que bato fo ba monaka onzamba na makokia osala merci et ngam mikolo même to sa emission na ngana loba susté misale monana hein to loba le susté misale monana ka Zama pambola mutunya sulandi biso bandeko bazobenga biso libanda mboka Zama pambola bino Ope basi ba bikie bele oyo moza temwe zo yo quand même appel papa na nga journaliste. Oza pasteur na église ainsi dit l'éternel. Oza ki na kilti ya lelo. Na vie na yo kilti le kinene. En tout cas vraiment pa na koloba ndenge église tambo la ka soza ki présent. O mo ndenge ni zamba salim sa na yeba délivrance la carte prière. Vraiment moi na lobeza de 5 nzambe na soza na bomoi. O lobi nzamba za na bomoi mokimu mezo tala yo bana mokilimu bimba bazo tala yo.
message ni ko pesa na batu oyo bazo sala ba miracle ya lokuta. En tout cas vraiment nazo le balika mbango o tso ba chaque jour pe papa na biso lo baka yango ke ba montage wana oyo lokuta tso boya to lingi meme ke so journaliste ko la xabila ba film ndambo tsama na kata kiti bo mona bino moko ke awa to linga bilo kwa nate tso kondana ngo vraiment makasi parce que musala nzambe ifo nzamba sala et ça debiso do bana ko sunga nzamba sala te po na biso nzambe na sunga kabiso alo biso za makokite to sunga nzamba ndezo mona ke Zambe ndazo sunga biso azo saba deliverance wana kata ba kelti ozo mwana bata ba mbasu ozo wata ba kande na ndenge bazo bika donc wana ezali pensa makama osagana ngote Zambe ya biso azo kuma malibela etanke pasteur oza pemeni ya prophète message ni oko pesa na batu oyo basali oyo baza neti yondo ozana prophète oyo zaki non lelo baza bien lobi moi lakini ekoti en tout cas ngana ba ngof make nde na za mosala Zambe mesa na pesa basala Zambe ke baza na bomoko kolanda leader na yo et puis leader wa zotambola sembo onga na kolanda mais peut-être ba leader na ba matambola sembo te ya ngwa basala mwa ba désordre sana kati mais leader na nga atambola la vérité et puis azo prêcher la vérité pe to zomona makambo ya solo est-ce que mona epe erreur mo robote yé pa zongi vraiment azamutu mutazanga ba erreur te to sa to songa na kabiso na biso soki na mwele kamuna ko sete papa salabwe asali ye pa mwele biso bosalabwe to sali donc na to sala bomoko na kata musala Zambe ndio yango zuma na musala Zambe zo kende liboso moya suka pone mission ya lelo et puis bambote soki ezali na bato bazali banda mboka ba otala vraiment na zo pesa bande ko sali banda mbote na beke bana nyoso bazola na biso na ba site na site oyo na site oyo to lobe la vie donc Zamba za malamu na pesi bino kama mboje mbe nazo kwebisa bino ke bola nda kama sala Zambe oyo pase bino bozo ngana zo vaya na ye maka ngana muna meme na vina ngai moko take pase elekela ngandelo yango mwen nazo kanga mali so meme bo mwen meme aish oyo ngana oyo ye eza difera ndenga nazalia wana kwe ufima kwa usala awate mena zo sala pase ke ya beaucoup de pase bazaba mikolo bazo beyanga yaka yaka tika ye yaka ipana biso me ngana mwene ke kamwano yo lobyu keze pana ye ah yambisa landa ke sika maye zochola papa longo na habite ezana rebwe ki mosoki lelo eke olalaki olamuki nzamba sal miracle mo ozong na 2010 nyoso to za oza ki ndoto reaction ozani ah non c'est belate one of manda ba yesa bandele de suso punani abandela parce que na ko lingateza lika mandoto pose nga na zove ba realite yango pe na ngi bino pe bozo landa biso bo fio ba realite de la seule chose kanga maka na prophète. Ok, merci vraiment na sir ki no to landa no kills ya lelo après kills ndeto kota muzindo na prophète David Gain après tout décortiquer bo landa sou ba miracle msusu to lobi la vie Nzamba biki sabino mwana lubaka teto yo pe ozana ba difficulté a koloba Nzamba kangola yo tika Nzamba Israel apambola pe scène oyo bientôt to lobi la vie ezana scène nango Zama pambola scène a to lobi la vie bo wana mona kabiso et puis scène e pambolama na komo na Yesu Kristo amen merci to zaibo na prophète David gen le shekina de l'éternel ya église ainsi dit l'éternel o Nzambi asaila ka travers ye bomoni ba guérison ya ndenge na ndenge ba miracle ezo salama ba mboti na de max maisi kuna na Finland et pourquoi pas na na de max universelle compagnie na union so de King Rasta mama Congo Erga président Papi Gen kuna na Lyon na bactère nyor so ya groupe HR merci to kutani mko asima soki Yesu azongite amen tolo de la vie Kadosh Shaddai Adonai Yod Evate Hiye Hasher Iye Alleluia. Que l'obé la vie. Baninga tengwe kokie. Api gene to l'obé la vie. Mokote kwensi kweo to l'obé la vie. Mwa balobi nini. Papi gene to l'obé la vie. Veut dire to l'obé la vie. Tout le bel la vie.